eloko na koloba edino image film continue kaka frappé bango na film edino image eloko na osenga yo chicoté bango edino image banza sango ya Congo edino image edino image edino image edino image edino image edino image Restaurant Ewaka chez Maman Jeannette au numéro 7 du boulevard de Brandebourg à Ivry-sur-Seine. Confère place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours dès 13h à minuit. À l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ngoulou, mafé. Accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, konga national, semoule, moule, riz, atsieke, légumes verts, feuilles de manioc, ponduto sakasako et bisso, bitekiteku, haricots, madesu et autres mfumbwa. Des prix abordables à la portée de tous. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette à Lamba. Tondimi Yango. Mbote mingi na balandi ya www.panzasango ya Congo, autrement dit Panza Sango Bilili, ya bino molobeli pe mopandi sango ya Congo edino image vraiment ya mbo ya kobanda émission na ngai na pesa mbote na bayi basungaka mingi www.panzasango ya Congo. Patrick Emalo Vengi Baobi, agence ya Bemoko na Château Rouge, Global PM Service, Tukunandi Oromona, Patrick Emalo Vengi, Nabongo na 25 rue Léon, Château Rouge, Claude Lukebakwino, Switzerland, Baobi, jugement par défaut, Ezandi, Claude Lukebakwino. Vraiment, mingi ya kolobe ya lelo vraiment na mbili invité surprise. Invité surprise, Trolo Banini, ex-danseuse ya King Kester. 3 ans de disparition ya King Kester, Lilo Alinga Loba. Na habité nini Aroloba. Vraiment, nyonso, bokoyo kongo pa inaye. Yi mo ko se présenter ceux qui azanani, ceux qui nani, kombo na nani. Et puis, tout ko décortiquer, nyonso, oyo ekoleka na masolo na biso. Bonjour. Bonjour. La ligne na ye basiko yo moko expliquer balandi balanda na minute ceux qui ozanani. Na kombo na yo pour ça moi bien. Merci d'abord. Donc, venant et d'une image pendant ça au Congo. Donc, il y a un peu ma casse et pour la vie qui nous émission est de partout et tout. C'est pas pour rien. On est pas tout le temps. Bibiche. Mais Bibiche, elle est en Lipasa. Un minute, on a Bibiche. Maman Bobila Dawa. Merci Balandi Bolanda biso Bibiche Elengi ezanga lipasa na minute akomane Mama Bobila Dawa. Alors Bibiche pour nato continuer ma solo na biso vraiment na kolinga liboso to yeba Bibiche azalaki ex danseuse ya King Kester. Mais na moment oyo to yeba parcours na yo ebandi ndenge nini. Yo bandika pa King Kester to obandaki na nzela mususu après oyo ko région de orchestre Victoria to yeba nano. Par contre c'est bon quand on a un cousement d'ambo mais normalement nous avant na comment danseuse na kina nous na ko répéter na majorité ya Coca-Cola oyo mais ça va de belé c'est Coca-Cola avant netimati e banda na stade Kamanyola les araki na bana bina kuna ba bro na ba nyonso ba yebi to sala kuna après et mon classe et mon cours musique après bon voilà après comme na maman boy que non maison mère c'est comment botango ezaki na poto balancer bazala ti voilà ba nini okoyi baba ne ba série pepe kala akufaka non akufaki bilo mo abongo après maison mère baki na balancer ti
toaki na danseuse na biso chef te mo Bibi Shibida azalaki ye moko esalaki non badanse baate yango barekitaki biso mpo tosala mosala ntango maison mère arekitaki bino bozalaki combien de danseuses? À l'époque nakutaka Bibi Shimoko nakutaka Bibi Shimoko Bercy faki tobeta Bercy bafiche pe ya menarata Bercy mais ça lote ngata ki ondeni mabine ezalaki moins to visé bimagité oh mabine teza mambumo kaka nizala kino nakoba bila ondeni zala clair pour la mono zo tatoni zo douter moi mukini maloba zo sila ondeni mama na biso non zala franc loba oyo esalaki ke yo oya Bercy te tonto ye babalanda pendant sango Congo balanda ola mincho na Bercy te bon et après ils esalaki na rata pour nini ndizaki non et comme maison mais elle a kisi banini vous comprenez parce que dans ça va la maison mais il faut simba kisi vous comprenez soit simba kisi faut adominer bato bazaki wana pona et ça soki ndeni ba ibo comprendre un peu ça pendant sango Congo ezalaka Jeannette Malangi babi bino ba bosunga edino image vraiment makambo etambola bien tanga nakotaki maison moi nakotaki bango ba vie na tango ba yene na intervention tango bazungi kini wana yaki ba solo la bien ba se wana danser za la raté mutu nyo so yebia ngena solo la bien danser ça bien te quand même na vite imande sukone ba danser musu ba bina kinga ba takinga buto ne za la ka ta ba na fi ba tsoko buto pone boy ko pesa makambo etambulaka bonso nem so oboyiki kopesa to balingaki kaka yo te butongo sikondi mwasi kitoko lokola yo bon butuka ndi ezalaka badanse mosusu komi o ye boye coiffe na ye akata basuki badanseuse ya bafiotifioti concurrence obika basimo basina na biso tanto bani musique bapolémique ezalaki mwa trop danseuse akoswana danseuse oyo te mission akoswana mission oyo te ezalaki un peu ça en fait après mamba kopesa wana nayebi te ona basengai te nango mpe akosenga eza makambo so oleki na nzela so oleki na bandako ngoni so bino to bolekaka babiki badanseuse bapesaka bapatron basengaka toujours bozalaka mpe basi ya bapatron eza bongo te kozala mwasi ya patron c'est un peu dur en fait ça veut dire kozala mwasi ya patron non est-ce que baobligaka bino vraiment bon non oh déjà omoni ntango toyaka kosala musique wana président wasona lukayanga te kini kesa lukanga na ndako nanga te nga monde munakendeki oyo yelanga kuna no sibir mabena malamu nga mona oyeba mpe nzoto kaka yo kaka bon so mpe napesi nzoto bon eseni so mpe napesi mpe te bon nakoloba ngo te me nalobi ke non bayaka koluka biso te na bandako bayaka koluka bino te me toni toyebanga oyo éclairci biso mwa moke nakovanda nanga mpenza wana te me oyo éclairci biso mwa moke makambo yango esalemaka to esalemaka te makambo ya kosenga nzoto ya bino mpe kopesa esalemaka to esalemaka te na mouvement wana nayebi te badanseuse mosusu oyo bamona soki esalami nanga sikoyo nakoloba yango te parce que esalamela yo te papa nanga si nanga nzoto eza mwa compliqué papa nanga mpenza si nanga nzoto nzoto ndeni na okomprendre po papa nanga neti wera nsono si nanga nzoto ndeni papa nanga kini kese asi nanga nzoto wapi o wapi poto na mwana oyo oya mama bobila dawa oui nga aza mama bobila dawa ntango siko président aobandango ndenge nini vraiment nayebi te merci balanda 3W pendant sango Congo bo comprendre maman na biso bibiche mama bobila dawa aline kovanda penda mingi wana te namona okimaka ba question akokini ko éclaircir penda te bon toyebi ke makambo etambula bongo mais ya lobi ye basenga na bango yeti vraiment bon maman na biso toleka na biso continuer parcours na yo ka parcours na kandia no bebo ngapo ta na kina maison mère après toi qui bien na président de ensemble na première journée ngadi na matin autre que na ponton na maison mère première journée na matin yango wana na reconnaissance on a vu na bonne famille na tout musu ba kufila ngati ki avion te ta ka époque na biso sirwana banzala ba passe ba tumsu musu na ebité on comprend mais normalement biso ta on ta sala musique n'époque na biso aki mamba soni par na mon côté akolinga mwana ya sala musique yokoma ke non so ndeni
mais là tokomona bato mosusu baotinda bana bango bokende yango nde mosala yango nde poto yango nde boye siko biso yaki mwa soni obatama Bibiche na maison mère on se retrouve qui makasi taka moto avandi pembeni na rere nso kota bafaire chair de poule batongi ete babiki ntoni balibokaka bianga apeti na nga Bibiche comprends na se retrouvaki na nyonso na tout en fait pas tout à part Bercy na kata mais na sala mosala na oh nga tiki ni quand même dabina ki na kosa clip donc même le tu ko sala non na sala clip te so na bina sala on sala clip na continue on sala clip yanda kuna ngati na wenge maison mère pale na nga oh ngam na banda masolo ngo siko ba danser susu ndeni ngamo kolo parler vraiment ado babi yana komso munene ngo ndeni na komo base yanda kuna nga yashinga abi kune koma makambo be cartement yo ko sala cartement susu cartement ndeni obi na kune koma physique yo sko pe komi munene est-ce que physique ezaka eza ya makasi tala kaka mutu soki bamemi oyo na ba grande salle bongo mpona obeta sabili wana mosala o comprendre oyebi nde tozalaka wana combien de danseuse tozalaka 3D te poza mpe 20 danseuse n'importe tozalaka bata mosusu 10 20 badie Bibiche moto liboso be boye o comprendre ça veut dire que non ana confiance. Merci Bibiche nana parce que on penda oza comme souvenir to babula momo boye oyo penda sala ke on se retrouve na maison mère na elo oni ne sala ke Bibiche po a quitté maison mère aya Victoria. Bon nga souvenir na maison mère ko ba na ko bandeni ke no ma ka na kina nga Bercy ngo te mena souffrir na Bercy ngo na ko ba ke no bo ko souffrir na mo ta vie ke no biso ndetinga dans sa liboso ya mwana muki. Oui, ça va faire dans ces états là, c'est moi il y a 15 à 16 ans. À l'époque pour monter bien, il faut dans 25 bani. Ce qu'on a peine à monter moi na muki aé après ba musuaé à âge né 15 ans et demi presque 16 ans en fait. Oui, tu as 25 ans. Non, na kuta mutu mo na bi âge na été chibi na habité. Mais ba azai quand même ya na yo. Oui, na bilongi pe, ba na bilongi te. Et ben écoute moi ça me la tête même ben bien bah même bah c'est bon tu as clip alors na couteau le zakité donc le comment maman la bana oh c'est normal bon ma bien bizate ouais il y a pas de souci wana couteau eza na ma bête mais ndika tikenga na versi ngata ba fait tout bazaki abi to kaza ki Bibiche ko Bibiche ndo nganda yete non point libre yango ça la déception que Bibiche azonga a quitté maison mère yango Bercy na kitaka na ngapi maison mais tena ni wana te mezali que non to répéter na la samba na baba na biso lokolo mais kangama baba la auto to répéter ya président na biso Kinshasa que son âme repose na wana et kangama en fait ça veut dire au lieu vana na rosa l'autre au lieu aucun dame ça parce que moi me sens na biso ya compliqué tout nani donc ngapi na ndimi na kata classe pour na ngofuna mema ngoti na suka China minute na bikino na minute na lo bya makidansa na sela ngo na bina na koyemba na chanter pour nini tango na kati classe na parce que moi musana classe tam sokoto ko rezo ko kate kuna classe be so devoir au sala bo mathématiques ozo ko kate obi na pour so ba prof na beta biso ba fimbo na beta so le échanger ba beto penza so be skuta mama na kata classe pour la musique président wa ami manga besa manga besa mais pour so mina ezate ke pona yango te mais le sala ke Bibiche zala franc elo oni le senga ke yo otika maison wenge maison mère oya et pas ya défunt King Kester tous les cascos na Victoria parce que d'accord bon le ko sala ke nta kuna bon peut-être mon on dit na se retrouver des temps somona ndé bango peut-être ba meilleur peut-être pas tam somona tam susu ba le kinga na kobina soki pe na kitoko na yeba ite après na mona ba msuba kimi après comme compliqué ti de l'autre do même na après ba zo ba danser muso asika ba zo continuer ba na te na maison mais na sala test na victoire na sala test ti sikuka na yeba kolongwana na maison mère ezaki nini nongoli sio na maison mère po oya na Victoria ele okale na yeba yango voyage à Bercy to eza kana iba za ko sala na kata mouvement to eza nini. Ils ont un voyage bon un peu voyage à Bercy. Déception. Non moi quand même qui pour mon avis tant on banne là sur mon dia on souffre trop. Mais il y a mon toi na prendre peut-être sous. Abi ka ni bureau to yemo président.
poza problème te. Poza problème te. Même tu as décidé de président au bureau. Président a décidé, mais pas trop. Ça veut dire par rapport en fait à la secrétariat. Tam soko basara bosco. Si on a bien que beauté après on a bibi chez nous oponi nan. Vous comprenez? Imaginez mutu kola bon tira exemple muki. Mutu kola papier ka kola bibi non na danseuse. Wa kende tenanga I ka ko okopana. Yo opona. Apuna ka comme ta beta du mo beta banzembo nyoso danseuse obini kaka me bibi banzembo nyoso bande banaki ni baneti na suka. Eh bien, il est un peu compliqué. La musique a passé. Et les kina musala binanga passe. Bon, merci Bibi. Je t'ai traîné vraiment balanda 3W pendant Sangwa Congo Karine Kaya la patronne Babi yo Zalaka la position Zalaka la position toujours au contenu maso nabiso vraiment pour la retarder wana te Bibi to kotasko na Victoria Ellenson. Alors nana ba au s'intégrer groupe à Victoria Ellenson ndenge nini? Mais qui facile. Facile na Victoria bana kuta mutu te pour l'instant habiter stade dans la danseuse mo bana habiter après tant comme que no ba se wana na ba mona ka fi mo kiboe na Canada ki to kota mso ko na baby bon na se na biso ba baby ba baby baby o me ka fi mo ki to obina na bina après tangu et puis ba mona no ko ba danse mano ya na kita ba kadogo film bo akufa kaki mo sa présent soni ba Judith ba ye ba danse ba ye belle na za chef teni ya ba danse ya Victoria nyonso mama bila ba la chef de tous les danseurs de Victoria mutabo ya ngwa za to boyo franchement na ebite aluka mokina bibi na kuta mutu na Victoria na mo le sel ba nyonso ba yanga na mo na bango ba veki yuvula ba ebi diki vula ebi de kan baby tant de répéter pas Jean Jacques Kandiwana na mona mutu tengai bibish mutu ya liboso la chef ten ko kama bibish Bobila dawa chef ten yozo bagoza chef ten ya ba danseuse nyonso ya Victoria ezaki na époque ni po yozo la danse chef ten ya ba danseuse nyonso ya Victoria na ibala no moi temps oyo yozo la ki chef ten parce que na ebi Zidane Molisho mokonza wa mama na yebi pe na kati ya Victoria Ellenson na yebi Solange Kufwanga na kati ya Victoria Ellenson bon onga na yebi venda bango mibale wana à part yo sikone na yeba na moment ni yozaki chef ten ya Victoria Ellenson éclairci bisonon. Bon, surtout en 1999, la 1999, avant qu'on ait des millions. 1999, tout le temps, on a photo, on a qui est en bureau bon. Voilà. Maman 2000 et un peu bien à Takouli bon. Na kuta motote et à l'époque Maman 2000 et Tobina Nino. Et à l'époque Nabisosi. Au moins, on a nous connaissons bien. N'a pas parti de Bondas. C'est mon époque, moi, on a monté dans ce bosso. Ba fetu ba bimi ba ne ko yamba ba fetu fetu baningisi mokidi ngai siko na bimi le na kena fetu fetu polo kwa ndeko na ngazala kumna na bitu na ko bi na place mona ndeko na ngati sa propreté mutu mutu ka place na ye. Mais siko na moment ona Zidane na Solange basaki wapi? Solange kutu ya mo musika mwanda mo mais siko ba Zidane na mo ka neti pa ngazala ka bon yene ba kite na suka fumo bimi ngona za suki chef na ba danseuse. Ah bon? Et c'est après, quand on a 2000 ans, les clips et tout, bah, Solange, je vais quoi, 2000. Ça, tu as couru bonheur, Solange, Zidane, ça a quitté. Zidane, Azalaki, mais aïe, Koya, on a 1999, et alors, nous sommes au tout temps, après, on a 2000. Maman 2000, Zidane, ça a quitté, qu'est-ce qu'on a dit? C'est qu'on a un chef ten. C'est quoi, mboka na 2000 ans nini sama liboso mboka salama ki liboso mais ko ngana na compter na kuta mutu te ngana kuta mutu te na tango na yo aye na misu nanga batu nana nga yebia ngote oya ko kamba ya ko discuter te même cela ka aleki na te bakutanga na chef na Zidane na chef na bango nyonso
naza mama bobila dawa ozo babaki non obika mama bobila naza oyani na loba kuté parce que so mina loba ya musika na kuta muto de kwa nesi place mo yande ti mobali mobo ane célibataire abali nani mukonda ex ou bien ou abali ben pareil c'est pareil oui on a kuta muto te na kuta muto te donc ngai sikoyo yo kuta muto te tangu yo obini mama 2000 ans chakutobi na chakuli bondas bozaki na banani kasi toi qui na bango au moins to beta zenit wana bazana ba Solange ba dunia soana we mais ezalaki tangu bazomona ke fimo boye aoningisa abi to koti ke place te photo ke ndis vous comprendre ko tangu yo ke non na chef na ngata oza ancien tout cela bien donc to ba Zidane za ancienne sodo landi bien Zidane na banda musala liboso na yo na Victoria. Éclairci non, éclairci pour comprendre parce que peut-être que nous sommes en train de que les musulmans ont diminué bango, mais éclaircir moment oyoyaki ozaki yomoko bango batunya subaya kadogo wana oyo moni wana oyo kufa wana batanti bala sisi batele o babina na crash ba mingi te tamsuka moko mi bale baza penza te sko ngamoko mama na bango mama bila dawa na lakisi bango nzela yango taka danseuse ya mwana moki ya 15 bonasi monde babina ka etu mutu mo bina nokala obina soki ndenge ni ngona bi pecho ni sabiso ana to tikile tenga fona kende kaka o comprendre na sens wana tangu ya na yambi singa yamba Zidane na boya ete na yamba na boko polele na yamba te ngana yamba passé abikino ngana bina mboka ngape ok mama premier te ya kana na yamba na boko mibale ija osambela te yemo abikino na yamba ngana za chef te na yi o comprendre na poto na wapo tango bango bakende tango bakimaki wana nga kimati nanga ebite bisha kimati toto na président lo mutima président d'homme na ligne ba viena nga ba veyi ki wana eki na voyage ani bango ba danser tout ba kimaki na bango batike kayo quand auto yaka to bita Zénith Olympia ba kimi na bina ba raso ba kimi na te mais soki ba tete mais na ko benga ba ve élection musengi na ba président na li ba conseil na betanga moko bazo sanga ba David na ngokutu na ko la sa onde ba kinda ba tikina nga move Zidane alongba tu n'es plus que maman do sa te mais ayanga mona yambai et face à ngani merci c'est tout et puis chambinga maman na makambo ko mi grave face nga merci vraiment na ebité merci ngo singilo ndenge nini o yamba na Victoria biso na boaki yanga pe apipototi yanga te parce que na on a chef mo taka ni naza voyage egi le dernier voyage na bino o boyaki na Kinkeser que bandikono ya ba danseuse batika na bona poto yango te bango bakimanga kimate tuna bamo ba yebiso mutu so yebi na maleni ku mama biso moto vana ne ya yebi yango kinga kimate nana nga yebi te bisha kimate ba mise ba nga kimate na bibi osali combien d'années na Victoria Lenson en tout na ko ba kaka ba ya na le lobby Victoria ya lelo ya lobby banda yo banda la Victoria kino lelo pour Victoria c'est kufa normalement c'est pas ça bon mais kufa mais pas nanga ezana parce que nga za ti de lo donc suma binalanda oyo 19e année nanga na Victoria ngo na bito bat musuba sala combien mais nga tema na toujours na Victoria non na toujours na Victoria na lancer ya Victoria na muto dans sa Victoria na maison mère papa nanga so bien nanga po bon nga ya parler nanga o cause nanga manga na poto na ko bongo te nga na sali na sangisi na kiani ni dizaine bientôt 20 ans bientôt 20 ans bon ce qu'on a yeba bolamu nini yozwa na kata Victoria Lenson bolamu ba bien oyo profiter lango peut-être ba voyage peut-être moi bien mon so sumba mutuka na orchestre Victoria etake chef ten o ezake chef ten ya kombo kaka po mingi basali la pe kombo kaka mingi bi ba profiter na sima kombo na bango est-ce que yo profiter na sima kombo na yo o to na sima mabina na yo na yeba nana nga pe na profiter na l'hôtel na sa msana na sa volontaire msana dia ba futanga pete na zo nga pe l'hôtel
les fous dans la poto nous avons beloté mais souvenir nyanga oh na yebi kana belata mu président a reconnaître qui non nga pena na zobunda bitumba ya Victoria kana danser ava kufa tanga salaki nani album ocho bima comment on This is me. This is me ava this me to beta concert mo na lio bana no ba yebi na zo pe ba David on to binanga na Solange on to binanga na Solange mutu amona prise na tango ya suka ngana Solange na banjina kasi mutu amona na tango ya suka ya ngana Solange omoni Tango prise ko maladi. Oui, tant que bani ma to mo na ngo me ba yebaka mutu alingi na tanga pasisi tango poto aki mane bato bakima kiesi Banani bakima ki bon est-ce que ibitike presse azakana faire un ministère monte à Victoria oh presse éclairci no biso azakana fier ministère monte à Victoria pour na nini est-ce éclairci biso non tinenga kufana do yakina souci moko ya ministère Victoria le temps musu bombe mutu baboma to ebandini on baboma ye le temps musu na ba problème na ba souci to comprendre te pour na minute so ki pas mon père le ba ah nzambe na ngandi na minute so ndina za bowe mon père temps musu banya ba ki na ni felo mo fali ya te mi ah te pardon nzambe limbisa mon père yem ta sa ki na zala o comprendre ako ke place mo sindi pe lobi ah mon père nzambe pardon talaka mon père bi mi sindi le cœur de quand faut que ensemble là te battre c'est les prières battu naï si vous y a bien un mouvement monta ça là ta vie na nos prières azati pour ce que na maison mais na ministre bi non faire cher de ba ngaba bo mawe en son ah nzambe pardon nga faire son comment le loboé ton j'étais au bas hein vient nga bi que ton boga ah nzambe na ngai na mona boga ba di mateme pardon ba boga ne mona ba j'étais na ma bete ba vient ngai ba mbe na ba vient nga abaki non tanga ko lo bi kintonio o mo ko wa sa prière te oui donc tu vas te passer les prières prière ba na nga ndem de sauver ya kota lo la pona ngo sko keste na c'est les prières ya mo meta musu sunga na sala bata musu binza mbata ngai kaka lo ko ba minsi ba boxa bango yo luka ba minsi ba boxa la bango président Bibiche maman wila dawa andima sane prière pour le président nabika président to sala ngai luka danger te mais kama reconnaissance ka abonné na yebaina une image pana sango ya Congo nzambe wikele mawana na mabinyo so biso to ba sungi so minsi na sela président prière azati ba minsi mumbimba basalaka jaloux na ba toyela ba pied déjà dans ces zones faux petit bonambo une so moi là tout on moi ben akala comment appelle économie oh moi les na télé oh mon pa comme ça so moi mais c'est moi comme ça Kester bazenda kufa de la commission tant il a envie donc on sait pourquoi ma président la maladie tokenda na tobini to dakinga na Solange banen ba image wana ezali nandinge tokenda kotala après jouer suka na studio so na binanga bibi soki yo kotute ngana mona poste mbala suka au revoir abana ke bibi bo sala soki ne be on est figurant bo bina tala kaka mabanga ba photo baboka biso na nini wana ozo comprendre que nos prises avec Fabi que nous avana kufa na mona ki bo comme som tanga kata motema tam samoni mutu mo bo pembeni akuza pe sauver ah voilà jusqu'au monenga amoni Solange to ki biso ni bato ki na studio wana so sabino siko oui akina ba mulo na bana na siko na studio siko ba musicien mususu surtout ya kala na kuna tana bango te parce que ba misa bilobela o batonga bato ba bimali amu PPD ba style kala donc ya Victoria na ebito ne prise à lokota bango apina comprendre ka ba bebisa Victoria telo ce qui est prise azaka na ba musicien ba boga ni ba misa maison mère no tanga loté oyo basera comme basera wana vraiment o ba sika ka bana bata bongo président super nga kufate ya solo wana non bundeligas justement misema Victoria kina tela ba akumsa prise kaka baloba elo te bana ba nka tanga kufinde babini batu malamu. Merci vraiment balanda 3w.pandasangwa Congo bomoni ba vérité so bima walelo Bibi Chilida solo ba après 3 ans ya disparition ya papa na King Kester lelo azo sanza alobi oyo akoki koloba vraiment Bibi
nayebi te ya nayebi te sikoyo sango yango ya mouvement ngo est ce que ezalaka to mouvement panzana na bon nga sanga mouvement mpe na ntana yango te parce que déjà bamisala victoire tolingana te tolingana te nga bon normalement nga nasala musique na nga parce que nandi na nga tika na babina te na bina ti lelo dana loba de ake na tika babina te voilà bina ti lelo me tomonaka te parce que yobineli hein de so bina lakso kala mite na lakso so au moins que non et monsieur aussi na bina kana sala rati lelo vous comprenez donc oh maman bobila d'ailleurs na la sabino kama extrêmement de cas bien que mon arake de la tille. Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Il y a Yemeye, Patrick Malouavengi. Des logés à Moko. Hein? Donc agence il y a fret, on a bateau, on a avion, on a Global Express. Baki funa nyoso na lokeno na Angola. Soki na na contrat na agence minene te ekokende Patrick Malouavengi. Vraiment, l'économie sur Congolais, il faut tout promouvoir. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même bongo. Kolukano mindono te. Maman le global PM Express. On peut toujours artiste Oyo, il a toujours bateau bazar na idée sur le Patrick Malouavengi. À aire d'ouverture na chose de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc, Patrick Malouavengi à Rara, il aura tout. Au Day, au Fred, au Wapi, Angola, na Congo Brazzaville, na Congo Bisomoko, RDC Loma Makasi. Oh Nyoso, Alingi, Atina Biloko, Koluka Mundono te. Tokutani Awa, Global Express, Patrick Malouavengi. Aussi, na bina kana sala album nanga ezali. Donc voilà quoi, mais il y a un peu dommage que nous bah vous ça l'album non et mbelini ozana ngona kasoko ye batama mke poto yoka soki album te non il battait parce que bah il battait musu ba battait mais il ba surprise quand des alaka c'est dommage un peu na ba mission musu bazanga tin les bazanga tin te mais c'est un peu compliqué quoi na elo ko salinga passe ngana kekini na bitina lo bango bien Bibiche 6 mois et demi na kine ezaki ndeni bato balobi Bibiche ba refoulé Bibiche akimi na poto ko so poto te Bibiche akisane kindumba na kisasa elobami belé alors toujours moko siko expliquer non balandi pendant sangwa Congo expliquer Charlie Kapinga Patrick Malouavengi hein azolanda yo na minto expliquer nano 6 mois et demi na kine yo mwana poto Kimino passe à poto to ozwaki ministre mo kuna siko ministre ngwa boyine yo alozongi so poto expliquer no balanda pendant sans Congo Solange Hollande Solange kufanga Hollande yo ah ça je m'ai dit que na ko ministre ndenge na personne de ministre ngofo azwanga balanga to vendre place moko pour na fi na mo so zunga to zalat boss ko boss nga sondeni abo sandeni abo yangandeni wani eza pona bongo te zandi kaki omundi biso ba zero to lingana te ngana mama obila dala zeroise ngana zeroise na botama kamina za manzulu kwa na moni yango na zeroise expliquer Zolanda voilà na zeroise balinga lo ba trop mone me ba zeroise ni ba so akika ki zaiwana zeroise akika kini asa moi 2 jours une semaine azongi c'est bon ma passe pour ça les 6 mois na kine oui ba ben on a fait 6 mois kine bango pe basala ngoti et que somme de ces beaux filles on rêve c'est pas non ça les beaux pour ezanga
yebisanga to ya poto to sala soki ba 15 ba 14 vana aka na poto sikona kina mboka na nga Congo soki Zaire kona yebaka te na moka nini na komango démocratique liko yebisanga banana ba zéroise nga zéroise bana congolais na comprendre comment ba congolais to comment ba congolais mais comportement na biso ya ba zaïrois to comment ba congolais mais comportement na biso ya ba zaïrois na ba zéroise nga etaki zaïroise etaki zaïroise na lobi boye nga kende ko sala sima pona nini eza choix nanga dango na mboka bato poto mboka ngati na botama ate na umeli bambule bilebo obinga pona nga kuta mwesi moya mkifa na sata 10 ans ata 5 ans na ufanga pe 5 ans na 5 ans na pe na tongi na seba vina nga yo kasi pona bonga fanga na poto tangu subi masolo abinza kuna na Congo so esu bato pona nini mutema pasi nga bapanzinga sango moni minsi mo bo ba minsa vito wa kala moni mo pe so diambe se mati foko tika mon âge mo so po me la rappeler trop fo dimina so po diambe leki déjà garçon mo bo alingina fulaye je suis qui n'a pas na château rouge alors ala mkanate soki ndeni nango donc babutu le mkanda alera ko en Exeter aleka na TV lo bana ngani na zabo na bota bana kitoko bana bishe ba bilongi mabe bibisha bota bana mabe ngapa ne elongi pe ko bota bana mabe elongi na zabo na ebite so tamso kitambala ngo boss je m'en fous d'ailleurs kaka ndeko no moko ya mouvement ndemto congolais ndemto akelika aleki na écran pour attrahir yo a détruire vie privée na yo ke bala ba mabe abinga na bota bana bilongi mabe ya boti bana kitoko leka yanga ba bota bana kitoko bi akeko betela muninga na yeso bi amona simadia mbaza ba minadia na bangwana bibi chine za bona ndi za ba ya sauter yo so mwanda mtake kina sala 6 mois mudu fa sala 2 semaines ou 1 mois ba refulaye la mobali acha mobali ba mbeli mobali wana aza entre la vie et la mort bibi chine za boye so ki na poto ba kanyemba moko prison ba obiki na comprendre makambo te déjà ko finga mwana ngabilo nyimabe c'est trop dur parce que yo finga mwana ngelo nyimabe nzambe mtapesa ba ata elo nyimabe ya ini na kati zoe bela vana dina diamba na melawana akiana kina confirma mwenga ta kina kini wana na kutana kina ba grand pote ngana kina cimetière ya prise 2 ou 3 fois ba image ça ba to ba mona dans ces îles otoza na kina na ba ministre na ba gejo na ba zuba olobelana o ba finga ba sangonga salati na kenda na tika ba fleur 2 fois na kenda na tika ba fleur 2 fois même bango ba les premiers koloba kino sur la vena ba vina ba producteur faux petit ndumba eko sa kindumba na puta siko kindumba na sana franc congolais ou na tika euro déjà na kini ba balinga euro nga siko le na fa kindumba wa na kesa ya franc congolais est-ce qu'il y a un sens zoma teke diamba mususu elobisaka batu bilobela ya zoe tika diamba ko ngabia ko ya zoe tika diamba ti bebe c'est mon fallait tika diamba ti uzaka minière ko faire le bac ava mema mo pa opposant na biso na fa tika ni mo zo revena ngamo pa ala ba bana mema poto zo il faut kuma minière o ti ba lox o ti tenti o ti diamba moi tu la bien tant nous ont diamba ko mi bilobela OK ko ko confirmer que non bébé chini ya za boye ko zo ngapoto te ay ko sala kindumba pour ni ko mwana bato fi ndumba zoe bela soki pena bano botana ko yemo deja kimeda na mbonga bato moyibi munene akimena mbonga bato gejo avana na château yo so moda miselo ko la ataku de pli ko fa château juste ale ko ngana Exeter basa château ba so mbela ya bien ngoni bilamba o ba kena ko somba ko na Italie ba mbakala fala ko sa ngote ataku tunganya zabu devenu comme moi ça château ya sombelio safu yo misien apa bani ko finga bibi chifo chéri misien bona leki na koyemba te mo ba misa diamba victoire na kuna tana bango mo diamba na bango leki makasi baluka solution en fait tant ko mo finga mona muto elo nyimabe tant ko mo finga muto ba refoulé muto atayo mo to ataku na Congo o tia muto bambili ba tona présenter Bibish na yoki lobi mingi vraiment sali pasi
mais nene bana rapport nini bango fo bakende finga yo bafinga bana bakende koloba ke okangami oya soki osala kindumba rapport nini eza na kati wana rapport eza rapport oyela bapire vie na bango eya ndeti nakoba ndeni ta mosusu vie nanga deni oza producteur par exemple nga na miso na bikena osala musiki nanga ti bango produit nga ti ye mpe musicien yangi soki baproduire alaleka petit wana faux petit bambelo mobu bango c'est pareil zoebela aya na kisa kutu kisa soki ya 2 semaines soki ya 10 jours akima na kokima so bina kota na l'état matro vous comprenez mbonga batakima na ngo donc yekutu ma appelle babaya na bango ezaka ki jalousie to wela na bango ba pique vie pourquoi tant je pourquoi non présent l'homme si menga produit mon obi kata do na ba vina so tant do na victoire pour le lot to na ba contacter na sens na loba so akino bibi chakumu ngata na kina kinta so petit wana salama kan bona poto bo atana sala ki yango vrai ou faux okolo bango te parce que na petit na ko bomanga petit tant yo lobi on meto obimicho siko to wela na bango ba pire vie pour na nini bango baza ba homosexuel ou baza ba pédé na comprendre so neti mwana mmosi to sa gia to weli vie to lo bakino ba wela mobile tant musu masona fini za ba basi siko vito to yo na bango bo wela bozo wela ba pire vie pour na nini siko ba mission ni baza kana bakeno kasa ni pobazo bon baki wapi ngala mwana na bo so mina ke quartier la te bozo ngapo na finga na finga mumto na mo pa ba la samsana bango ba finga bango ba pare ba ka danger so mo tanga no ale amu ne za danger ma so na bango za un peu compliqué ngana ministre na beta ma so na ke no sa musique na ngande je ba vina ba na ke no éviter ko favoriser tozabo monga tana sa musique na olinga finga ba tuta mususu ba fan club na ba ko yina nga bibishi to ibelolo ba ti wa malamu ukoma lo ba pona nini omote bande mtu wa lo bisanga nga kuna ngana ngamba lo ba ti siko eleki omoso mtu ko mi ko lo ba sabili kino ba lekisi ya loko ba lo ba finyo o réagir de ko ba mamu ba tena lo ba kaka vous comprenez ezoya lo soin ba ni atika na gishasa ngejo sunura bana kala ayeba to so ba na mboka nini ngo atika bana avana na château je quoi aller ko ngana exater ti lelo mukanda te ndaka poa mai ko so kini ezala raté tango finga nga bibishi mato nga pende lonyo penza na yebiti so ya ndeni na bot atala bot mona mabe atana kizenyi na bot mona kizenyi esani so finga nga moko ko finga bana nga pona nini nzambe mutapesa ata babilonyi mabe ya biba na ye abota so kini ndeni alaxa bana na te ba misa célibataire ba misa pampamba ba misa ba kilela mais ça ça peine à moi oui on soit dans moi c'est même pas tant on s'habite tumba musique luka o za peine à niveau yo ça guerre mon ko finga ka to za la basi ba musicien à Victoria ti to ra msala to ye banite to kutana na Victoria comprendre batika ko finga baninga ya msala mtesangisa biso ko finga ka ba danse na atana ndumba so ba pesa mutu ko sa kindumba na pesa mutu kindumba solinga ngo solinga ndeti ngo sobina sa kindumba na okanga ifo ko suna bikina ko kanga te na vandi na ngati ba peke se mutu ko sala kindumba ti bakanyi mutu to ba dilta merci Bibiche vraiment le lopenda oyaki poloba oyo eza douleur katsa motema na yo mais to comme na so presque na suka Bibiche nane parce que ba projet na yo eza nini ozobombela bana mboka nini bana kini bana Paris parce que lelo yo okoma na yo chanteuse o bando yemba et puis danse pe otika karaté yo nem de ça qui nazala danse tina vaina obo soki yango te tanga to mona pete tam so ngala shimo bono te ka soki nini o matembe bi malala na ebite tam so pe nga tanga classe mo bono na tam so be na tanga sa bana na classe ça dépend suko ezabo musala o ngana tikela ngo classe funa memango jusqu'au bout en fait nande ya mabete ngata mbakina ngana sa musala bo suko okati classe puna ni tam so na kina université ngaza mutu mususu en fait
ce qu'on a kati kasi pona musique na kutika ngote pona batabilobela atana comme obèse na obina na oyemba baza ba continuer de ba misana ko finga bravo après c'est bien bravo be ne ba misana ko finga bo continuer ko finga parce que ndeko no Solange Kufanga pe n'importe sur Yolandi pe le colonaye mais yépe à côté na côté champ parce que Yolandi to zuka idongo yeka po yepe sala yango to ezaka déjà katina wa tenga pena alandi te ye mwana ba raison na ye ngaso to nyanga tam subi ça bina plani na la baki ngana bina parce que na fanatique ya Kofi numéro 00 tala mane ko mona recette bina tala mona fifa bina ça sentiment et ça nga pena bina bato so ba danser so bina bien tetaka yo moi si on ça ba fesse na nyusa ba to ya mamba soni nga bina sala ngo comprendre yo ki chanter ni azo sala ona azo salila nani mobali na ye ou bien public ou bien succès to ye moko ayebi amamba sala o nga na sala ke non nga so sa musique parce que na kata classe pour la musique point barre na kolanda nani nandi mutu te so babi ke nani apesa ogu ya ndi msusu non ndeni peut-être idéologie l'aime souiller le quoi défense qui déjà abi fo bando yemba peut-être yo pe elikanisa ngwelio nandenga mabeti po eza toujours ndenga obike na mabina bato bapesa ogu ezaki ba rosette na ba fifi alors Solange Kufanga pasa muninga oyo bozalaki na bozalaka na yedi tout le temps alors ye azuli kanisi ya koyemba yango na tuni na tuni na ndenge wana tuni teke na ndenge ele mususu ke ozaki envier non mais master na mutu na munini donc yoko to sabiki bishi o sa musique bien c'est bien na mutu tout ata de tam super sala non yemba bien ko leka muninga o na musique za non bien bien ko leka muninga mais vous allez ensemble on a problème tina ndiete. Merci maman Bobila Dawa Bibiche maman Bobila Dawa vraiment to comme na suka masolo na biso moi ba mbote na ba one soyo lingaka et puis ba o ba lingaka yo ceux qui osana keke batu ya ko dédicacer et ça là on peut bien et puis na ba projet na yo bombeli bango nini à la longue mbala sima o memela bango nini to zela pe o memela biso nini mbala sima mbote kana yo moko ndi tuzabu na sipe makazo sa de tuzabu émission tala mbote na ba fanatique na ngana otanga ko mbote ngana mtabatu so atangi ba oyo komi ponu tana ngate tanjo et bon tant bato batonza ba version tant dans sa concert na beto Olympia na ko beta Zenith imagine atanga mtu mo siko jona beta Zenith kai mo mtoza ba linga mbote atro ba personne nga boye bito ebani ba mota trop ba masa nga ba mota trop ba petite sœur nga ya propre hein bimo boye wana bien nga sœur na biso bibiche exemplaire taka mta pesa bato exemple mai na to mona mta beauté exemplaire na nyonso hein na pesa bato guya obota na pesa bato guya obala na pesa bato guya nyonso ya musique benga bibiche exemplaire ba petite sœur nga ba mota trop ba bisou na tanga comme la minute pour comme polémique tam sumo ba na osilika na pesi ba mbote na nga na ba vie na nga oyo to so la bien ba vie ba marié ba mo base belé donc voilà na sa musique na nga ce producteur mama proté roto azane so bien na potote tam su na Congo Congo masomo so comme na suka ngape na pesa mbote na ba nyoso balingaka Edino Image Patrick Malavengi Karine Kaya double K la patronne en des alakaka Claude Lukeba Kweno Jansin Fula toujours na ko tika yote vraiment na pesi Guilen Kafuti Gédéon bambote mingi peso ali osana poso obaksa mutu moko Solange mona mwa bibi shini ngana boko na mso boyenga te Solange Kufanga yo bika yo mona kasi yo bika kana peso mbote trop pas zali motema ya donc massa mbuta mai tala o gérant pena massa na baye bani to so la boye on te simbate o comprend que ba de a célibataire te Solange Kufanga motema ya massa mbuta mai boyebi kaka polito nga me biso na Côte d'Ivoire o sala ike o bi ba se mo bo o tumboli pota to comme na suka masolo mais o luzongo singa suna makambu ya voyage à Côte d'Ivoire
Mais voyage on peut les gars inaperçu hein. Merde, sans la boue, et un ben à Macambo, you are père. I can't mutinize. We need to massacre me. As you, Marseille, a tea in a sack. Baba, I'm only ban about continue. Montema, so my bucket in my bit. À taille, mon gros, so je vais bisous, Marseille, mon tamba, merci, nous gérons mon amai, Kitoko. Merci, étoile d'amour de longues jambes, top modèle des médias, Nding Salaraka, Antoinette Bukumba, Mona Kopia Mokolo, Tania Bayo, Bana Panda Sangwa Congo, et puis Miss Samu, et Diamataye, toujours on a pointe, Charlie Kanga, Charlie Kapinga aussi, et JC Mwanda, Bino Sobosunga, Panda Sangwa Congo, Bolanda Panda Sangwa Congo, vraiment, Mingi Rolobeza, Langote, na Pessoa, Langote, Pesso Boali, Bana Panda Sangwa Congo, ce groupe Panda Sangwa Congo, vraiment, Pesso Boali, na Pessoa Bino, Bamitano, na Bino, vraiment, Beaux Arts toujours branché, connecté na www.pandasangwa Congo, Wana Ezali, site na Bino, aux opérations d'information, Tina Source, émission au Bolandango, dans 2 jours, Boland d'émission, Boyo Kandenge, Bibiche, Maman Bobila Dawa, à Pandi Poka. Vraiment, vous a connecté toujours. Pandasangwa Congo, ciao.